Quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Congo ebongi, faut ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Babi Maurice Premier. Eh? Babi mwa mobali oyo, papa oyo, tonton oyo, bakombo nyonso na opesa ye ndeka nalobaka Maurice Premier. Congo, bakongo eza yango. Babi Congo ya sika.com. Eh? Congo ya sika ya Maurice Premier. Kongo ya sika, bilongi ya sika, forme ya sika, c'est tout, voilà. Ndeka nalobaki ke lelo koyinda Maurice Premier, babi Nguli la grande dame. Ebisa biso Mama Nguli la grande dame, etage ya suka na loboko ya mwasi ya mobali oyo koto Maurice Premier que je suis. Kongo ya sika, bokosepela. Mais sans plus tarder, toza so na besoin ya badiscours te, parce que libo ezosenga, poto ezosenga, danse ezosenga, discours eza te. Brief briefing mpo boyeba ndenge kozala eza pas comme les autres. Kaka tolie, tomeli te, mais quelques activités koleka. Toza na bato baza na mwa baza bakoyemba. Toza na petit frère de Londres, ya Oslo, azali awa, akobeta mwa elema moko ya 3 minutes. Okomonaki ye Scandinavie mpe eza na baprêtre, eza mpe na baartiste, eza mpe na kati bafrère momi nde nazomona bino ya baprêtre ya misiki mpe bazali awa. Alors bakombo ekotangama. Toza mpe na invité na biso depuis Paris, Rihanna la Tante azali, akokota masolo. Alors eloko esangisi biso awa ezali Nganda Viber ya mama. Bomoni, femme d'action, femme ya mosala oyo kaka Maurice Premier koconfirme oyo eza sans marobait. Maurice Premier, Kongo ya sika, équipe nde mobimba na Nganda Viber présenté par cette dame, la grande dame. Nde tosali eloko oyo eza eloko ya moke, po tobete eloko ya mystique. Baya babimi, balobi te mwana mai doze eza mboka baprêtre, tosolola, tokosolola. Alors respect ya bacongolais na doze, tokiti, tokosolola. Bomona babiloko ya mystique na bomona te. Baprêtre oyo baganga bango bakonata mabelo mpe bakorespecte bino, mpo eza Scandinavie. Alors soit torespectaka yango makasi. Bino nde bozosala ke Scandinavie ezala. Ata na okoma osolo, torespectaka bino, faut toyebaka yango. Alors sans plus tarder, soyons eza très simplement d'introduction pour déjà yango et puis présentation, organisation esalemi na Nguli la grande dame et Maurice Premier que je suis avec son équipe. Alors tozali awa na invité na biso, tokopresente kala mingi te. Toza na biloko ya kolia ezali awa. Mama kosala mwa introduction moke na peut-être bamosusu bazoka lingala te awa, akosala mwa briefing na oyo nazoloba. Alors tokoffrir bino biloko gratuitement ya mike, bosepela yango, mpo yango mpe esenga tant tozobina. Et puis toza na kaka eloko ya koteka, eza kaka ye moko nkolo nango oyo basepelaka yango. Eza nini? Taba. Taba na nini? Na kwanga. Taba na kwanga na ba 3 heures déjà ekoleka déjà pour 5 kozala ya moto nango, mais bokolelela mpe bokosepela. Alors toza na muscador, ezaka 150 krone. Toza na whisky butembo, eza 600. Toza na soki olingi ya ndambu ndambu ozwa. Toza na jus, eza avec rhum. Nyonso mosusu boyebi déjà. Kala mingi te déjà nazosenga babelle fille na biso baservi déjà biloko ya kolia na minute oyo. Alors boyebake bokosomba carton makayabu na 100 couronne, mais kozala ndenge nini? Loterie. Si bouteille ya muscador na 150 couronne, loterie. Mpi tokoyeba baprêtre soki bazalaka awa, action ekosalema. Soki oza prêtre, oliaka biloko ya mama nanu, tikala na ndako, faut ozala responsable mpo koyebana esalaka na poche. So te makambo wana, kanga monoko na yo, vanda nie. Alors yo ozokanga prêtre, faut oyebaki tika biloko ya mama. Alors sans plus tarder, DJ na biso bomoni ye déjà. Et puis directement maman Nguli azoparle sur Nganda Viber minute, parce que tozoprofite nde boza boyaka ebele, bosoutenaka nde mwana mboka, mwana na bino, bosoutenir ye. Nganda Viber eza ndenge nini, mama oyo? Bon, Nganda Viber eza kaka ndenge nalobaki dernièrement, ezali to bande nini tobenga yango nganda, mais eza place retrouvaille ya bato nyonso oyo. Donc okozala ekolo nyonso tolingi, mais oza le bienvenu. Idée na ngai ezalaki ke non, tellement toyokaka Suède ezali malili, Suède bato bazo se retrouver te, Suède eloko ya kosala ezali te. Bon, tobandaki na Saint Valentin nde nalobaki déjà, nasi naloba yango déjà, mais toyomona ke non, toza besoin ke tozala quelque part, kozala chaque week-end. Yango wana Nganda Viber esalami. Nazopesa merci na bato nyonso to bayaka. Bino bato boyo boyaka te, Nganda Viber eza yango place moko te ya polémique, eza place moko te oyo wana ke non, soki ke nake kuna bakosala boye, bakosala boye. Eza bongo te. Eza ke non, nazosala yango mpo na biso nyonso, mpo na mutu nyonso. Okozala na yo oyokanaka na oyo te, oyokanaka na oyo te, mais mpo na ngai naza wana mpo na kosangisa motu nyonso. Kongo ya sika nde tolobi, Maurice Premier alobi Kongo ya sika, makambo ya sika. Yango wana bino nyonso tu boza le bienvenu, baoyo nyonso tu bolinga. Donc ke non, boza na bacommande ke biloko mosusu à part ke taba o nalingi nanga makayabo ngulaka na basa, naza na Facebook, okomeli nga message nyonso ezali. Donc c'est ça quoi. Équipe na yo eza ndenge nini? Tomona bango na minute, parce que toyebi ke conseil principal gouverneur azalaka toujours, mais na ndenge Erode Elombe azotindika, tomona bango, tobetela bango maboko, ekosala kitoko to mpo tosoutenir bino. Bon, équipe na nga eza mobali na nga d'abord. Tomona ye. Titi Kuchi. Titi Kuchi, soko kotelema, tobetela ata maboko to mpona kosoutenir yo. Titi, merci. Ah, toza na nani? Et après toza na DJ na biso. Tomona ye. DJ na biso. Afa Mystère. Yeyo. Oui, KBG. Mwa maboko mpona koencourage mosala. Dalili ya mabeti, je comprends. C'est ça. Donc, eza KBG Joie na mobali na nga. Ok, merci madame. Merci. Merci Ngouli, la grande dame. Nous avons présenté 30 secondes équipe na biso ya Congo ya sika. Congo ya sika eza initiative oyo nazwaki parce que na kati ya bamboka oyo nayebi ke ba prêtre bazali, mais toza na éducation ya Scandinavie, tomilakisaka te, poche ezosala humble toujours. Ntango tokitaka na se, batimbaka kozala koto te. Pourquoi? Parce que bazomona déjà caractère éducation, bazomona déjà kozo raisonner lokola bango te. Alors na yango sikoyo tozwi idée, il faut tochauffer Scandinavie. Kochauffer Scandinavie, tobandi na Congo ya sika, c'est déjà 3 ans. Alors nayaki kolona Congo ya sika na kati ya Suède parce que nazo respecter Suède en tant que capitale. Alors nazo présenter brièvement équipe na ngai ya Congo ya sika, changement de mentalité. Soki bolingi Congo echanger, faut tobanda nanu kochanger biso moko. Soki tochanger te, Congo ekoki mpe kochanger ye te. Alors bosoutenir Congo ya sika, botalaka yango, botindaka mwa batexto, ekozala kitoko mpo totangaka bakombo na bino. Bobobola Triple B, bamona yo. Mbote na bango, ekosala mwa kitoko. 30 secondes. Bonsoir à tout le monde. Naza sire, ngai nazala na terrain oyo ayebi nga wa te, ayebi te. Naa mpona bino, naosala mpona bino bana Suède. Mokili confirmé, naza mpona bino, votre simple serviteur. Triple B mabele ya ngolo. Maurice Bebe, continue discours. Merci beaucoup Triple B. Respectez parce que bato batombolaka bozali bobongoli oyo. Soki otomboli bango te, bakotombola mpe yo te. Tombola bango, batombola yo, mosala ekende se liboso. Ba belle femme, ba beau garçon. Merci na mosala kitoko osalaka, confirmation eza lelo. Merci beaucoup Bobobola Triple B. Alors nous allons présenter bino ce que j'appelle Stéphanie Misuelala. Stéphanie Bamonayo. Bonsoir Stéphanie, moi maboko pour na encourager ba maman parce que na kati ya Congo ya sika, toza ce qu'on appelle l'X-Ling. Donc égalité entre l'homme et la femme, to respectaka basi, toza anti respect na mwana mwasi eza kitoko trop. To respectaka basi, tozala na bango calme comme ba petite sœur, puis mosali ya kitok. Olobi nini mwana? Bango bavandi bazo confirmer lelo balandaka yo. Respect na bango mpo otombwama. Mwa bango te esalaka kitoko. Bonsoir d'abord na bato nyonso baza awa. Bonsoir. Ngai Stéphanie, Stéphanie miso elalaka komona ba video. Nasepeli mingi komona bino awa. En tout cas, présence ya bino esali nga plaisir makasi. Donc boza bino nyonso le bienvenu. Donc mingi ya koloba eza te, juste kaka ba merci mpona koyebisa bino. Donc c'est ça quoi. Voilà, en cours. Merci beaucoup. Alors, tozo présenter lisusu moto aye koreprésente journaliste na biso Liliane MM, Liliane Makila aza empêché mpona mwana. Alors mobali na ye Toto Bambalas aza wana mpona koreprésente. Toto Bambalas, okotelema, pesa mwa mbote. Merci. Alors directeur technique ya mosala oyo, image kitoko, bokomona bafoto, boteli bokomi lokola soki ndeni, bokomona bafoto avant bobima, bokosepela. Directeur technique Eric Photo, tomona yo ata ozalaka na nsima caméra, lelo fo tomona yo, bayebake mariage, anniversaire, bafeti, mwana mboka azali, bobenga ye, asalaka lofoto lokola ya lola, bafoto kitoko nde toza boye. Bokotala na Facebook déjà, bokomona baimage ya kitoko. Ça va? Oui, ça va très bien. Les images, on a besoin de ça. Je suis vraiment tellement content d'être en Suède. J'habite en Norvège, je me suis ici pour l'émission du travail. Nasepeli mingi, nakutani na bandeko, c'est vraiment gentil. Et puis voilà quoi. Merci. Merci toujours na makasi ya nguli, la grande dame. Biloko déjà etambola, biloko etambola, babelle fille, biloko etambola, ezala kitoko trop. Nayebi ke bokosepela na oyo babengaka Gelor, mwana oyo ayembaka, fo toyoka ye soki rap aleka, soki 50 Cents. Lelo tokoconfirme ye, soki akotelema, tobetele mwa maboko, ekozala kitoko trop ya artiste mwana mboka. Bababake koya, bokosepela na tokomi le Japonais azokota, fo kondima, fo kosepela na oyo aza nango. Alors toza na bagrande dame awa, bakoyeba, bokoyeba lelo bapreta kote oyo avec Maurice Premier. Biloko etambola, sope biso na miziki, pas de discours, et puis bana basepela, tokota na baactivité toleka. Alors tozoyamba oyo Maurice Premier Nguli la grande dame mpo na kosepelisa kaka nde bomonaka kaka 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 petit na biso oyo azochauffe mikolo Europe. Nayebi te soki naleki ngai kuna ba journaliste yango licence chic ezali mais toujours humble serviteur. Nakokomba awa so bolobi nakomba, so bolobi fukama na kofukama, parce que bino nde bosalaka biso tozala. Toza ba prêtre te, mais bino toza ba prêtre. So bondimi biso nde tomati. Soki congolais amikitisi nde akomata. Changement de mentalité, Congo ya sika changer mpe Congo echanger. Maurice Premier. Rihanna la taille troublante. Hein? Rihanna la taille troublante. Eh, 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 eh. Mwana ngo yeyo oyo tozelaki. Scandinavie yango oyo, Suède yango oyo, eh, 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 botala ye te, botala mwana yango te, eh, botala ye te, botala ye te. Nani akokakola mikro yango oyo, mikro yango oyo? Tiji yango oyo. Nyonso mama ye. Bonsoir bino nyonso. Bonsoir à tout le monde. Nayebi bino fort. Eh, eyinda nde boye awa. Mama ye. Ah, bonsoir, moi frère ngwa shingon mpo eza bien. Suède, napesi bino mbote, nalingi bino mingi mpo parce que mwa pub baanaka nabetaki esengaki ke Rihanna te troublante akita Suède. Namona neti kaka bato ya Paris tolobaka ke bato ya Suède bazala malili malili, bajo bazalaka te, bavrai chéri bazalaka te. Sikoyo la tête troublante, hein? Donc la tête troublante akiti awa, aza ye moko te. Adri Gombak toujours na pointe nde ezalaka kaka. Tozali wana, naleli yango fort, nasepeli na bino makasi makasi, nayebi ke bozala desi te mpo toza ti ntongo tokobeta nzoto nzoto nde alobaki tokobina, tokomela, tokosepela. Miko mpe kotambola. Etambola. Ah, na bosana mona ba vrai dieu mpona mona dieu makambo yango eza ya koyinda nde nalobaka. Ezaka ya koyinda nde nalobaka makambo yango eza ya koyinda, ekoyinda, eza ya koyinda de ekoyinda. Na mwa badio ya bien, bato ya ntina bien, nayebi te mina mwa bato ya bien bazaza awa. Bota bato ya ntina boye vraiment bino moko bato ya ntina boye oyo na Paris kaka nde oyo na Allemagne kaka na Belgique kaka. Nzoka nde mpe na Suède bazalaka bato ya ntina bien, bato ya nto bien bazali. Donc ekoyinda no eyindi te, ekoyinda, toza ensemble, ekoyinda. Micro na ngai etambola, etambola, tosola masolo ya kati, tobeta nyonso. Naza awa ti lundi, ekoyinda makambo nayebi te, me ekoyinda mama ye. No, naomona nde bato nti mosusu bakaka to basonia nde baobotama kuna, mais ba vrai chéri quand même, hein? Nde nalobaka kaka eza ya koyinda. Paris balobaka kaka ke no Paris, Allemagne, mboka bazali na mwana vamba kaka nde kaka o Belgique kaka nde azali na pire sere na ngai, babi kaka mboka na bino kaka nde kaka ke eninganaka, mais na awa mpe na Suède eninganaka ipare, mais tomona yango ti toza ya ti ntongo sa la tête troublante daa kiti nde nalobaka na okita na kiti mpo nde ezalaka kaka totambola toyeba ndenge ezala. Babaki soirée oyo eza organisée par Ngui la grande dame et Maurice Premier. Bato batie bozwi na bango ke Rihanna ya babaki la tête troublante fa kwe na Suède ye aza abetela bango nzoto na nzoto. Nguli nayebi te Suède aba na Suède nyonso bayebi Nguli, mais émission elekaka na Suède te mpo radar public il faut mona yango, hein? Real time Dri Gombaki toujours na pointe, papa na kimia. Donc faut émission etalema partout. Abi Nguli la grande dame faut aleka ata Rihanna ye moko présenter ye po ye penza nde alala te adérange nga tina ba minuit ata bino moko, hein, Nguli wapi ye moi so dérange nga mingi. Bonsoir Nguli la grande dame. Étage à souka. Bonsoir. Yeah. Est-ce que... Tokotuna mwa de motuna. Ah oui. Oyoka no soni, hein? Te, mpona? Naino tuna mwa de motuna. Ouais. Finalement, osala mosala nini yo mama oyo, mosala nini osala? Professionnel ou bien keno mpona nganda? Nyonso, nyonso, bayeba nyonso yo osalaka. Public na mposa eyeba, mpo parce que nayebisa bino, hein? Balobi ke radar public, hein, real time Drigombaki, papa na kimia, Congo ya sika yango oyo, toujours Maurice Premier. Balobi na oloba boye to eza nini? Eza so basecret ko étage ya suka. Na nganda mena misala mosusu eza ebele ebele, oyo bayebi nga bayebi naza nani. Donc na otelema te na bana otanga nasala boyeboye te, talaka, hein? Mais normalement mosala na ngai naza dentiste, c'est ça. Ah ok. Ouais. Merci beaucoup Nguli. Mais sikoyo omona nde nini mpona soirée? Omoni okoloba mpona soirée, mpo bino yo na Maurice Premier nde baorganize yango. Donc oloba nini, mo nini okoloba mpona soirée banda feti eza mwa moto moto? Soirée déjà naza ya kosepela mpona moni ebele bavie na ngai neti Pakawing aza wana déjà, donc nasepelaki déjà. Papi Botelo na pointe, donc tala kaka bavrai jo. Basola bien. Kitoko makasi. Ah, ah, batami boyo nde basola bien te. Kitoko makasi, donc okovivre wana, donc eza eloko ya kobanga te, j'ai confiance. Donc masolo eza carré. Maurice Premier, bonsoir. Toyei toyeba mpo na nini idée nini ozwaki ya kosala soirée oyo ya fin de l'année? Alors, la grande mwana oyo aningisi ba Europe mobimba, avec respect oyo tolelaki ozala awa. Bomoni nde baza awa, baza kitoko awa. Motu nyonso asalaka nde baza wana, basportif baza wana discipliné, bamaître baza wana discipliné, bakendaka babulo awa. Tobetaka bale, osalaka, oza sportif, osalaka nde omoni bango awa, nde bomoni babantu wana. Ese omoni mobulu ezali awa? Ese omoni bato baswana? Discipline na Scandinavie. Alors tolomonaki malili ezala bakoto oyo, yango tolobaki non, il faut toujours chaque mois tochauffaka. Alors totalaki ke na kati ya mikolo, na kati ya presse, mwasi oyo aza kotrouble basituation yeyo, comme ozomona ye avec Grivo Mbaki, Congo ya sika, Bobobola Liliane, hein? Stéphanie Miselala nde bomoni wana, Glodi Kuma mpe azali nde bomoni nde bozali ya kala mingi te ekolela. Totika bango bachauffe, bongo ningisa bango lisusu, babina mpe basepela mikoo mboka wa yo. Ouais, toza ensemble. DJ faut chauffer biso po abi fondation papi. Eh, mama e, mama e, mombala asalisali ya nazala. Eh, mombala boye. Eh, keba oyo boto ali makambo place pamba. Eh, makambo boye. Yoka fozala kaka, babe Ejide cool. Hein, Ejide les mignons aza toujours na pointe. Bato nto ebele baza none bakombo te, mais tokosolola. Tokobeta kala mingi te. DJ lance tiela biso tobina à suivre. Balandi ya WW Congo ya sika, kaka nde tolobaki, soirée esololi. Toza na Stockholm awa, ici c'est Stockholm. Soirée esololi, soirée esololi VIP pour la première fois. Soirée esololi, Rihanna na pointe, bana Stockholm bosolola, soirée esololi. Ici c'est Stockholm, soirée esololi. Bolandaka biso na www.congosika.com. Hein? Maestro Didier, this is Stockholm. We are very nice to see you. We are very nice to see you. Avec Maurice Problème, soirée sololi. Kotamisa micro na biso, ba vrai chéri bapesela. Soirée sololi quoi. Hein? Bozwa Didier Omelonga. Jeune ya swag. Didier Omelonga play. Na pesa micro. Bana Paris. Bana Paris bokonfirme Didier Omelonga. Didier Omelonga, soirée sololi. Stockholm. Bon, biso toza bato tomonana monana mingi te, mais so tomonani boye, toye kosoutenir bwana na biso Kongo ya sika mpona Ngui la grande dame, Bobobola Olga Inkasha. Mbote na bato tu bamwasa tu bao bayebi. Bon, on est là quoi, biso toza babosser. Bon, on bosse, nzoto eboyaka elamba te. Bon. Balobi Didier Melonga, un coup une flamme, un coup une flamme, coup obuli nzela. Olga Ikasha, Bachela Stockholm, la fille à la VIP quoi, Ikasha, confirmé Congo ya sika. Rien à dire, fête eleka très bien, tosepela. Tomela, donc voilà. Tout semble bien aller, si à moins dire, donc ça va. Toyekolongola mwa bastress ya malila. Voilà, un peu de stress, todimine ba. Nauti boulot mbala moko toyeka. Olobi nini na journaliste na bino, journaliste oyo aosalaki mboko ezala ndeko na bino ya Bobobola Libanga, journaliste na bino ya mboka, olobi nini mpo na ye? Bobobola mosala malamu, donc ça va quand même. Bobobola, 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 bobobola likolo, donc kitoko boulot. Mama Solele. Bobobola. Yo nde bango te, yo nde kaka ndenge ezali. Totambusa micro na biso. Mama, oza na message ya kopesa mpona bao bazolanda yo, bana Suède bayebi yo. Kombo nani, s'il te plaît? Edwige. Tomoni mwasi kitoko. Kombo nani, s'il te plaît? Edwige. Mama Edwige, message oyo eza, okopesa sango nini mpona soirée oyo eleki lelo na Suède, soirée ya VIP vrai chéri? Solola mpona soirée lelo, olobi nini, mama? Ah, soirée lelo eza vraiment bien, namoni vraiment quoi. Donc Kongo ya sika, vraiment masolo eza mpenza na kati quoi. Donc naleli bino ya trop, bokangi masolo no. Namoni mpe Kongo ya sika, makambo ya sika, veut dire vraiment makambo ya sika quoi. Olobi nini mpona Maurice Premier, mpona jeunesse na bino, Bobo mwana bino ya terrain? Olobi nini mpona bango na mosala baosana Stéphanie Misolala? Donc Maurice Premier ayefongola makambo ya Scandinavie. Donc na Maurice oyo aza toujours le premier quoi. Donc Congo ya sika asali mpenza, donc Scandinavie ezala quoi. Tondo oyokaka baFrance, baBelgique, ya sikoyo toza na kati ya Suède, na kati ya Stockholm. Merci bana Kongo ya sika vrai chéri. Solo lisore solo, tambusaka bana Paris, omonaki baplay bana mboka oyo, tambusaka. Bonsoir. Bonsoir. Comment il s'appelle? Papi Weston, Brakato de Jimé. Merci. Pesa bao bayebi yo mpe message na yo na soirée oyo eleki lelo awa na Stockholm, soirée VIP, olati bien, c'est valide. Oyo eza bana Suède na leli yo fort. Confirmé, confirmé, Congo ya sika na Suède. Ah. En tout cas, premièrement d'abord, napesi nanu merci na bato nyonso tu nanu bazwi nanu occasion na minute oyo tosangana nanu boye, parce que bango nde mutu nde bapesi valeur, comprendre, na soirée na biso ya lelo. Deuxièmement, en fait, mpona baoyo mpe bazwi occasion te, comprendre, nga moko naza sur le terrain, donc makambo mpena c'est bon, c'est bon. Merci. Play ya sololi ri photo, zwa ye. Play ya sololi, play ya sololi nke ebetami awa. Mais okoremercie bajournaliste ya Stockholm comment? Okoremercie bango ndenge na eloko basali mpe Stockholm eningana. Message na journaliste na bino obola, journaliste oye kochange masolo, message na papa. En tout cas, message eza kaka ke omona nakoki kopolémique te, mais nakoloba ke apprécier l'homme à son époque, comprendre. Donc eloko nyonso tout, il faut koapprécier yango na époque nango. En tout cas, beaucoup de félicitations, en tout cas beaucoup aussi d'encouragement, parce que awa na ye na petite sœur na ngai na Nushi Basaboli, donc badebora Ndoma, bajunior Mundele, Nzambe ya forme. Na Paris, na Paris. Ouais, Junior Mundele. Si, si. Bon, na mpe bana ya ici c'est Lyon, Pati Mbengani ya Mamoto le célèbre. Si, si. 61 Papa 96 Arne Sala poto na poto Chiko Alingi Zaza Trésor Kiamwangana. Merci famille Congo sika, bana Paris, bana Suède, bana Norvège, bana Finlande, bana Danemark, bana Kisasa Nanouche elengelali awa. Mama na chéri asoli na soirée. Mama Nanouche, baimpression na yo na Kongo ya sika na Stockholm, olobi nini? Bon, mingi aloba eza te. Tosepeli na soirée ya lelo, bino mo bomona na misu. Donc mingi aloba eza te, donc eleki bien. Naye na grand frère na nga aye koprésente Paris, donc toza wana mpona bino quoi. Tosepeli ya mingi, soirée eleki bien. Tomoni Riana, tosepeli na Riana, donc kitoko makasi. Mbote na yo balingaka yo mwa kele, dédicace pour deux personnes. Elle est très belle, hein? Bon, napesi grand frère na ngai Junior Mundele, nalingaki mingi, mbote mingi. Napesi famille na ngai mobimba na Paris bambote ya trop. Ok mama, merci. Tosepeli na gentillesse na yo, merci. Bana ya Kongo ya sika bakolanda yo, merci, gentil. Oslo, bana Oslo nyataka bango déjà. Te, napesa bango barate, kaka barate, mais eloko na ya biso eleka, ya biso eleka ya bino. Tolingi bana Suède na Norvège tobeta na nzoto na nzoto. Tokobetana bopola, c'est bon, wana eza te. Bana Kongo ya sika boyoki, Norvège basengi so bitumba, boza mpe na journaliste ya Swagi azali oyo nakoya kobetana na ye azali. Baza te. Donc nga nanga te. Biso nyonso tolata. Nga nabetana na bino. Balobi Kongo ya sika, bajeune fille ya Swag oyo eza masolo ya bana Suède, bavrai chéri baconfirme. Na passe micro na Stéphanie Miso elala, bacollègue na ye balati propre, asepesa bango. Stéphanie, pesela bana Kongo ya sika balanda staff na yo, bayoka ndenge masolo ekozala, pesela bango quoi. Vedi Congo ya sika, Congo ya sika.com kaka nde bomonaki sikoyo awa to kaka ndenge eza système bato bapesela kua baloba ndenge nini soirée ezoleka mpo tala kaka donc soirée ya sika. Alors awa na koyamba ndeko na nga Deborah Makengo, donc ye apesela soirée ndenge elanda e ezoleka kua. Donc taille olympique, Deborah, pesela biso soirée nde ezoleka, loba mo makasi. Bonsoir ebele na bino nyonso. Bonsoir ele soirée eleka kitoko makasi, nasepeli mingi. Kombo na nga Laure Feza, nasepeli na soirée eleki bien, eyamba liboso mpo na nga depuis na ya Suède, donc nasepeli vraiment, na se retrouver d'abord. Kombo na nani, mama? Laure Feza. Kitoko trop. Ah merci, déjà nalobi nasepeli na soirée eleki bien, eza première fois na nga depuis na ya Suède, mais na se retrouver quand même, c'est bien. Eza ya kati, donc bambote boza ebele, donc tozwa tala nga, nakozwa tala nga na kopesa bisa bino mbote continue. Donc na passe na micro pa collègue na nga Bobobola, grand frère na nga solo ya bangala. Donc oyo eza ekipe bangala, talaka boss de boss mongala ye pembeni, bino bosasi bozwa micro. En tout cas merci beaucoup. Bana Kongo ya sika, kaka nde ezalaka, gardez votre souffle. Tozwa ndeko na biso mondele alingi apesa message na Kongo ya sika, mais na anglais, po biso toza ba journaliste international. Tozwa ye message azopesela soirée oyo ya VIP na anglais, donc naobeta na ye nzoto na anglais. Interview, we're gonna take So, what you say today about people come this party today? Yeah, it's very nice. It's very nice. People are dressed so nicely. Which message you have to say about Congolese, because the party, the people come here from Congo. What you have to say about people from Congo? About the Congo, the Congolese, they're very friendly. They're very elegant, and they love to party. They like to have a good party where they can dance, listen to music, and have a good time. I think that's. Thank you very much. Thank you. Rihanna ayaki, yaki très mystique. Alors ndenge eza wana, tozoconfirme kaka ke Kongo ya sika ekomi bolite. Soirée tosalaki kaka mpona kosangisa bato. Alors nalobi ete nde boza wana, nazopesa bino confirmation, soki bomoni Kongo ya sika ezovanda malamu, yebaka ke celui qu'on appelle Louis Moulesi, le Katangais le plus suspect, Louis Moulesi Madiba. Okomba Louis Moulesi changé, ekomi Louis Moulesi Madiba, le grand Katangais. Alors topesi lisusu Chopacho de Norway, le grand Katangais aza wana, et puis ba vrai chéri ndenge bomoni. Alors ndenge bozomona, eza Isa nde bozomona wana sika bonde bomoni ye très mystique. Pesela bango, pesela bango. Oh bon, biri vie nanga Maurice Premier, yebani awa te, bamboka ebele atambola, donc toyebani balakala ntango asala baboye yango tinanga na ya yo ayebi masolo oyo nini te, mais oyo yaka kosaka propre. Bon, na Swede ya ngai libiso ya te, oyo atia démarre na piste, nakobimisa mosala na voiture, napasola pasola yango baya te. Rihanna ayamba bino na terrain. Oui, nasepe mpena biso mwasi ya kitoko Rihanna na sexy, bamoni Kongo ya sika ekeka liboso kua. Nabanda balanda ya WW Kongo ya sika, kani tolobaka masolo eza mabe, masolo ebebi awa. David Saper ya Suède, Saper alobi aleki Europe mobima na masolo. Mon frère David, toyebi te, bana Finlande balobi ke kuna elamba ebetamaka, yo olobi nini? Ngai nali chef ya bilamba awa na Suède, ngai mikolo ya kolataka te, soko otambwisi mikolo, tuna bango. Donc natonga moke, donc yo oleki paka wingi. Oyo na sape te, alati te wana eloko te, wana bilamba nini ça faut bimisa couleur, alati combien de couleur? Ça faut couleur eza te ke olati elamba oyo yosi, non, sape ali bongisa couleur, bato bamona basepela, esala sape. Donc soki Kongo ya sika toke na tozwi yo David, tokende na Finlande, okolongola biso na soni soni mpo na Finlande mpe ke ebetamaka kuna, olobi nini? Ngai elamba ezaka mbala moko, kuna bango bayebi eza elamba kaka mbala moko, molati oyo nata yango lisusu te. Mpe lelo nayebisaki na omemele veste, nakopesa yango. Bango mpe bato bilamba baya nango ngai nakokabela ye bete. Eh, balobi David sapeur en série bana Finlande tokoya nde na Finlande. David zwa kuna Eric zwa Weston sapeur en série asololi bana Finlande bokosolola. David merci osololi vraiment bana Congo ya sika tofélicité yo merci vraiment. Ok, moi je m'appelle Patrick, hein, je suis Patrick, donc je suis du Congo Brazzaville, donc j'habite ici en Suède, quoi. Et merci, comment vous trouvez la soirée d'aujourd'hui, la soirée VIP, comment vous trouvez ça? Oui, la soirée était bien passée, la soirée était bien, j'ai vu, il y a eu ambiance là. Il y a eu beaucoup de gens donc, qui sont venus pour soutenir notre sœur qui est Ngouli. C'est que c'est pas aujourd'hui, c'est depuis longtemps. Nous sommes là pour le soutenir. Aujourd'hui, nous sommes arrivés. Mais je suis très fier de voir tout le monde qui sont ici. J'ai vu toutes les jeunes ici qui ont quitté chez eux très loin pour venir soutenir vraiment cette initiative. C'est très content. Je sais d'abord que lorsqu'on est Congolais, on doit soutenir ce qui est Congolais. Je suis très fier de moi parce que c'est qu'on est des personnes instruites. C'est ça la Suède, c'est ça la volonté. Je... Donc, makambo oyo tokosala pour moi ekende bien. Maître Dali, baloba bengaka Maître Nyama. Pourquoi kombo wana? Pourquoi kombo wana? Te omoni, mais lokola na famille, nga nasala makambo te na famille. Donc, na plus gentil na moto tout. Donc, yango wana vraiment babenga maître quoi. Merci. Message na yo na ba journaliste oyo baye koningisa Stockholm. Mutu na yo bobola message na opesa na Maurice Premier Eric Photo. Wana message ni pona bango na ndenge ba ningisi mboka oyo. Te mais vraiment nasepeli mingi ndenge vraiment bazo se personne quoi. Donc vraiment donc basola kitoko donc oyo vraiment Nzambe apambola yango eke vraiment liboso. Eti na nga osololi. Message na yo eza nini na bao bayebi yo, bao balingaka yo mpona soirée lelo ya VIP na Stockholm. Nguli asali mosala, Congo ya sika inclusive soirée, Kabele joueur asololi. Message na yo eza nini? Ouais, rien à dire, rien à voir. Donc, quoi, donc, bino komona masolo ndenge ezoleka. Masolo eza normal quoi. Donc, Suède eza koyinda quoi. Donc, tosoki makasi mpo eloko ya boye eza te na vie quoi. Po soki basala eloko ya boye, ça veut dire que masolo eza PPD, donc neti na film, donc oyo ebele. Donc, le 31 mpe tokozalaka awa ndenge masolo ezala ebele tout quoi. Mobe Arba, yo moko oyebi Mobe Arba, motema ya Tati Kami, yo moko oyeba. Oyebi masolo quoi, po boya ebele quoi. Papi pale boya ebele quoi, donc activité boye donc ezalaka te na mboka osodi quoi. Nde tosali boye ba ebele baza awa, donc ça veut dire que masolo eza PPFD, donc Daniel Check yo oyebi, donc Miliki Check yo oyebi quoi. Gaël, donc mwasi kitoko, donc po boya. Message na yo na kati oyo te petit nanga Faye, le grand suédois. Message na yo ya suka mpona Congo ya sika, mpona Maurice Premier, mpona vie na yo triple B, journaliste oya kolamusa mboka oyo. Message na yo ya suka mpona Congo ya sika eza nini tanke mona Stockholm? Ouais, si, si, donc Congo ya sika, donc tosoki na mpe kitoko nini na Congo ya sika, donc Congo ya sika, donc biloko tu ya sika, donc forme ya sika, ebetele ya sika, donc tu ya sika, donc po ebele makambo ya sika po ezala donc na kati ya Congo ya sika, donc ça veut dire que masolo mpe ya sika, donc Congo ya sika, donc numéro 1 na mboka oyo, donc numéro 1 Congo ya sika. Tomona ba journaliste te, donc tomona Congo bola, donc emuta kangi masolo mbuluzi, donc blague te na Congo ya sika kitoko neti na film. Donc balobi ici c'est Stockholm, yango wana. Ouais, yango wana ici c'est donc yango wana masolo, donc ici c'est Stockholm quoi, ici c'est Scandinavie, Suède, donc mabele mama, donc blague te, donc eza koyinda mabe lelo. Merci Anderson Faye, les grands soldats Pecha Sololi, play mwana moke mais play. Merci. Mwana moke play asololi petit ba félicitations, ba bonne chance. Merci de, merci de. Nini message eza nini pona soirée lelo? Mais les amis qui font présenter comme na Guelom Mbumbi, na rappeur, artiste donc ina beta rap, hip hop, na sangisaka zouk nyoso bani de na rappeur de na bandi rap na âge ya moke donc ti lelo donc expérience ezali donc yango na soirée lelo na yeka ko se présenter mon play back bani talaka banini masolo déjà ebandi na Scandinavie yango na ye pona na se présenter donc quoi. Bino aza mpona bino remerciement ezopesa ndenge aningisi mokili na ntango moke message ezangi mpona jeunesse na biso. Mais eza mieux que napesa message moko très profond na rappeur moko conscient na te bani soki ndenge donc yango nde naopesa message moko trop profond esalanga bien bani ba genre ba initiative oyo oyebimeka kocontinue susu un jour banini ezala zala zala banini donc message ya suka na opesa na journaliste triple B donc mosala kitoko kaka bani econtinue kitoko donc makambo oloba su eza te bani. Balobi na double de Congo ya sika artiste jeune artiste plein de talent asololi ba soutien ya ba masa nga Paris ba masa nga Finlande artiste yo bo soutenir ye ana besoin masolo na bino ana besoin bosola. Mais eza pe mieux dame opesa message album kala mingi ezoya. Album eza na 8 titres, ba titres eza conscient baningi. Po nga plimi penza conscient bani mama buzo ba pina yango te loin. Ok, merci. Tokozwa yo na Congo ya sika. Tokolanda yo, tokobimisa yo, oza mwana mabele, osololi bien, tokoappuyer yo, oza mayele. VIP chez Nguli, Nguli asololi. Na Congo ya sika esololi avec votre simple serviteur Triple B. Mais maestro, nazui yo boye, hein, mais maestro, maestro ba Gucci boye donc VIP toujours. Ah, maestro, lobola balandi ya Congo ya sika bana Paris, hein, po Paris mingi mingi balandaka yo, po oza pe mosolaka bien, jeune maître, bana Congo ya sika balanda yo. Pesa kombo na mokili elandi yo. Ouais, mais ngai kombo na ngai Ridi, nalongoli na chapeau ingeta na bana Congo nyonso tout po bolanda biso toza na kati ya Scandinavie na kati ya Stockholm quoi. Donc toza na kati ya journée ya sere na biso Nguli. Donc toya donc to soutenir kaka talaka makambo ndenge ezalaka bana mboka Congo ingeta baya bazali babeti ba forme bien talaka na kati ya microphone moko asimbi journaliste mystique quoi. Nasepeli balandaka yo mingi, batunaka na Paris mais toyebaka te azalaka maître, azalaka swagger ou quoi. Eyi photo zola biso maître na biso ya jeune aza makasi na mwana moke yawa ku okufi. Donc maestro solola message na yo eza nini mpona ba journaliste oyo baye kochanger masolo motu no ya kati Triple B, motu no ya kala yo ebingeta kaka nde ezalaka Swede elingai na minute moke message oza nango mpona masa no ya journaliste Eric Photo, Maurice Premier, petit na yo Stéphanie Miso Elala, petit na yo Liliane Mondeke, ba journaliste ya sika, message na yo mpona bango mpona ba encouragement. Ndenge eza wana napesi bambote na ngai partout epai ya poso ya bana banda maestro ngai nala ngai maître te ngai nde naya boye na élève donc masolo yango donc tozo pratique yango na tuna mwa likambo na cadre ya émission. Donc soki tokende o Finlande, ba jeune maître neti yo, donc bango to bakolala te makasi eza nango biso toya bana Congo ozomona donc makasi eza na nzoto ozosala entraînement na osala entraînement na bato lokola ba Papia Bedi, Alexander Gustafsson, Resa Madadi, eza ba champion oyo bato moko bayebani, ba Nico Musoke, ya bato moko bayebani ana kati ya Scandinavie ke oyo basimbi bendele ya sport quoi. Donc biso mpe toa na kati totati na 2014 bino bomona quoi, tosepesa bana Congo mpona nyonso tokosala makambo eza mpona mboka na biso Congo. Yeah, eza nde bongo. Ok, check, check, check. Femme de valeur, avec toute ma flamme que je réclame, je t'aime pour que tu saches combien je t'aime. La femme joue un grand rôle dans ce monde. Dieu a fait ses épaules assez fortes pour porter les poids du monde. Moi si l'alliance, dans ma case, capable. Ton père est assez grand, tout pour être aimable. T'as la force de donner la naissance qui est vraiment honorable. Femme de valeur, c'est dans ton cœur que je vais bâtir ma maison. Car éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Faut pas exposer ton corps pour attirer l'attention. Sois sage, ce n'est pas ça l'émancipation. Femme de valeur, t'as une grande bénédiction. D'être une mère, ça fait partie de tes honneurs. Sois fier de ce que tu es. Femme de valeur, femme de valeur. Ouais, c'est toujours conscience. Yeah. Ok, écoute ça, Rosina, femme de valeur, écoute tes messages, toujours profond, un peu de ouais, ça se passe comme ça, yeah. Quel homme fourbi, check, ah, yo, un peu d'intelligence dans leur bêtise. Écoute, écoute, hein, yo. Femme de valeur ne pleure pas, les bras ne baissent pas. Si t'as du grand, du talent, prouve-les sur tous les plans. Être une femme, ce n'est pas la vie. Son mari dans le pire, pour ses enfants, elle sait pas dire. Dans son foyer, elle assume la responsabilité. Quand ça part en couille, elle assume la stabilité. Elle traverse des réalités, elle affronte des difficultés. Femme, garde bien ta dignité. Quelle que soit la dèche, faut pas se laisser faire. Protège bien ta personnalité. T'as des valeurs, ce n'est pas que du sexe. T'as aussi une tête, tu pourrais des capacités. Tu mérites d'être félicité parce que tu donnes à tes enfants un amour inconditionnel. Femme de valeur, j'avoue, tu es vraiment exceptionnel. Toujours confiante, yo yo, être une femme, c'est pas la tête. Yo yo, et ça te motive d'autres, on va dans la mini-jupe. Mais moi, tu as confiance. Une tête. Yeah, on est là Femme de valeur. Yeah. Un peu d'intelligence dans leur bêtise. Toujours conscient. Kozala mwasi eza nzoto te. Mais faut avoir une tête bien faite. On est là pour éduquer la jeunesse congolaise. Écoute ça, la jeunesse congolaise. On est tous ensemble. Quel homme voulu. Soirée en jolie. Maman Lise. Oui. Ah, ok. Oui. Ah, déjà. Eh, balandi ya WW Congo ya sika kaka nde tolobaki hein? Mama Alice. Mama Alice ako confirmer na Congo ya sika soirée sololi. Maman Alice, bonsoir. Bonsoir papa. Présente-toi et à l'activité de Congo ya sika, on va te suivre dans cette soirée. Bon, moi c'est Alice Pedral, j'habite la Suède. Ça fait déjà un bout de temps que je suis là, presque 20 ans. Bon, ça va, on est là. Ah, merci. Et comment vous trouvez la soirée d'aujourd'hui à Stockholm? Bon, oui, ça va, ça va, bon, c'est cool. Play est cool. Merci, c'était Maman Alice, à Stockholm, Maman Sololi, à Sepeli, la soirée, à Lelo, soirée Sololi. Donc, merci Maman Alice, moi je te remercie. Merci beaucoup, c'est gentil. De rien, de rien.